côté, Tommy Pesa. Élisée, autre temps dans la Bible. Papa Rater, Bissot, Tozali, Bandimi. Bien on est pasteur. Voyons, il y a un seul Kamoura. Élisée, merci. Que nous voir dans le monde. C'est pas Yokio. Paul, Kamoura. Bandima Rater, qu'est-ce que c'est, Kouézali? Ok. Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu sana. Merci papa Fumalongo. Nzambe mwalimu mwasanga. Likambo ya Élisée. Élisée azalaki prophète. Poto comprendre ye malamu toko bandela na mokonzi oyo basalaka na ye. Elia. Na Bible batu mingi to salaka confusion entre Eli na Elia. Eli azalaki prophète e azalaki nganga nzambe. Yende akufa kipona bana na yemi bale Ofin na Pineas. Mais Elia azalaki prophète. Elia tangu azalaki kosala musala yende oyo batiana kitembe na ba prophète ya nzambe ya Baal. Oya bumaki ba faux prophète 450 na 400 mususu bayaki kotele mela yembala ya mibale wana zalaki prophète Elia asalaki na mosali na ye bazalaki na ye selo babengaki selo top protocole na ye ezalaki Élisée oyo papa za kolobela biso tango bitumba wana ebimaki ya ba prophète ya liboso 450 alongi abomi bango mususu 400 bayaki kobima abomi pe bango lisusu mwasi ya rua na tango wana rua akabe mwasi na ye asilikaki asepelaki te na ndenge bakilia na ye oyo bazalaki kokende na ba hotel kosala makambo ya mabe kopesa ye mbongo asepelaki te mama wana kombo na ye Isabel mwasi ya rua akabe tango amonike batu basili oyo bakilia na ye bakendaka kosala masumu na hotel azwi mokano ete ifo babuma profete Elia nde nzambe ayebisi Elia ete kima kofanda lisusu esika wana te soki te bakoya kobuma yo nde profete Elia abandaki kokima me serviteur na ye mosali na ye to protocole na ye to selo Élisée atikaki yete alandaki ye bisika nyonso bazalaki kokende butu butu tango bakomaki na zamba esika moko tongo etani na kamwa moyi ya moke ya tongo wana tata nzambe atindi ndeke na krishi ya mai na bambila na lipa bapesi ye ale bakontinue alobi kende ti na ngomba wana ya munene ozali komona ava bakoma na ngomba wana Profete Elia bakomaki na mai, mai ya munene. Po bakati sabwato ezalaki te, eloko moko ezalaki te, abondeli na tata nzambe ete sunga biso poto katisa. Azwi manton kazaka wo ya milai wana, azwi songe na yango atie na mai, songe ya kazaka na mai, mai ekatani. Bakatisi na makolo na ye na Élisée. Tango bakomaki na ngomba mupepe ya makasi ye eningisi eningisi etomboli profete Elia ava amata atunaki Élisée alobi ngai lelo tata nzambe azozwa ngai eloko nini olingi na pesa yo etikala souvenir mpona yo Élisée lokola yebaki nguya oyo tata na ye azalaki na yango alobi tikelanga pouvoir oyo salelaka miracle nguya oyo salelaka miracle nguya na miso emonanaka te basilisi masolo mupepe ye etomboli Elia amati ndenge papa ayebisaka biso akei ti na mapata bungi nzambe ayaki kozongisa ye na kombo ya Jean Baptiste wana histoire wana papa ayebisaka biso toyebi yango na Bible pe bakomaki ndenge wana ke ye wana azongaki na kombo ya Jean Baptiste oyo bakataki motu po bakunda ye akoma mabele na mabele mpona likolo kuna motu moko azali te
Sikoyo tango amati likolo na mupepe wana kazaka eyeko kweya manton. Mosali asosoli Elize alobi ekozala eloko na senga kina mkolo na ngai ekozala na kati elamba oyu. Azwi kazaka wana na retour akomi na mai. Abondeli alobi nzambe ya mkolo na ngai Elia. Sala ndenge osala kina mkolo na ngai tangu tokati saki awa. Atie libonde ni ndenge wana. Azwi kazaka wana atie na mai songe na yango mai katani. Miracle ya liboso Elize asala ki. Ayeko zonga. Elize asala ki makambu ebele ebele ya kokamwa na kati ya Bible. Soki kotanga yango na mokanda ya bakonzi ya liboso na ya mibale. Ba histoire ezali ebele na mikanda ya kronike lusansu. Ba makambu ezali mingi kuna oyo vi ya Elize asala ki. Ndenge azuwaki nguya na mkolo na ye Elia. Tangu sikoyo Elize akontinue misala asala ki ba makambu ebele. Nzoto ye kolemba ti ayaki kokufa bake yi kokunda ye. Esika bakundaki ye aumelaki bambula misunyesili mikuwa etikali na se ya mabele. Kaka nakati ya mboka mubule yaki kokota babandi baye kosala desordre bitumba ebimaki ya makati. Babandi bakangi jeune garçon moko babomi ye. Tangu babomi ye babwaki ye. Batu baye kozwa nzoto babongisi po bakende kokunda. Esika bakendaki kotimola nzoka ndeza laki esika bakundaka nganga nzambe Elize. Batimoli, batimoli, batimoli. Bango bazali koyeba te. Tangu bazwi serkei bakitisa na libulu nzoka nde likolo ya mikuwa ya Elize. Mbala moko jeune garçon wana na kati ya serkei. Aningani pe alamuki. Abimi na kati ya serkei. Ya bomoi mikuwa ya Elizende esalaki likambo wana. Esika wana ndenge papa atindi bisopo eteto lobela yango. Ezali kaka ndenge auti koloba mutu nyonso oyo azali kobate na mibeko nzambe alataka ye asalelaka na nzoto na ye. Me mutu oyo azali kosala mabe azali kosala masumu nzoto na ye satana lisifer mutu asalelaka nzoto wana. Oyo nyonso azali ya kopetwa ma na bilamba na ye na biloko nyonso azali kosalela na bambote tozali kopesa na makambo nyonso ezali nguya ezali kosala na kati na biso. Ndenge tokoki kotala lisusu reference na Acte des Apôtres chapitre 19 kuna pe balobeli lisusu makambo ya Paul tango azalaki kouta na Efeso po akende na Yerusalemi. Ayebisi batu oyo ye azalaki kote ya bandimi bazalaki ebele tangu bayoki kena zokende bokomona nga lisusu te epi batu bazalaki koya ebele kozwa mabonde lindenge tozo ya epa ya papa boy. Batu ebele amonike mwaya kosalisa bango moko na moko ezalite tangu azali koleka bilamba ya polo eza kosimba batu nabe esuime azalaki kosokolela mai mutu nyonso soki asimbi maladi esili pasi na ye esili likambo nyonso azali na yango posa aza kozwa reponse abiki mpona ya kondima na ye. Esika wana oyo tolobi makambo ya Elize elingi koloba ndenge tozali lelo awa na Yerusalemi tozali na bapapa ndenge tozwaka mbote na tongo oyo bazali na kondima ya solo ata nano asololi na papa tepo apesa ye mai. Ndenge tokuta na kanaba papa esika nyonso kutani na yo pesi mbote na kondima ozali na yango po banzoto ya bapapa ezali lokola banzoto na biso te. Ezala ndenge tozali kozwa bamai na ndenge bazali kobondela po na biso na ndenge toza kozwa bambote ezali traitement mobimba soki ozali ya kopetwa ma nano kosoloni te oyebisie likambo te me maladi na yo ekosila problemi na yo ekozwa solution. Tokanisa nano Elize azalaki profete azalaki mosali oyo azalaki kotinda baprofete ye oyo tozali na ye c'est-à-dire pouvoir na nguya oyo papa azali na yango atanke nzambe ekokani na baoyo toza kotanga na Bible te pamba te yende mutu azalaki kotinda bango nguya ezali
force ezali nzambe akolata moto oyo azali komipesa oyo amipetoli komipetola c'est-à-dire kosalela nde mibeko soki ozali na mibeko nzoto na yo ezali propre liboso ya tata nzambe soki likambo ezali nzambe akobomba te akolakisa yo mpo boza na liaison spirituelle na tata nzambe mais soki bozali na masumu barrière ezali ndenge elobani na yesaya chapitre 59 alobi litoi ezali mokuse te to loboko ekomi mokuse mpona kopambola bino mabe na bino nde ezali kotia barrière yango boza kosala babeko boza koganga na makondeli memwaye bozwa réponse ezali te ndenge papa auti koloba soki tomi petoli totubeli tosololi na solo na tata nzambe mitema na biso ekomi propre oyo nyonso ndenge papa azali kotinda biso nguya moto na moto akosala na pouvoir ya papa na ndenge ezali kosengela elize akufaka me mikuwa na ye ezalaki na pouvoir tina mokolo wana ezalaki kokontinue kosala pour dire ke motu ya nzambe mosali ya nzambe oyo azali kosala na solo na kati na ye azangi eloko te nzambe azali koyutilize ye nzambe azali kolata ye mawa mpe lisusu soki totali na genèse chapitre 12 ntango nzambe azalaki kopambola abraham na verset 3 ayebisi ye ete nga nasepeli na yo naponi yo nakosala na yo motu nyonso oyo akosepela na yo akoloba malamu na kombo na yo nakopambola ye mpe libota na ye mobimba me motu oyo akoloba mabe na kombo na yo abraham nakolakela ye mabe tiba ye nyonso bakoya na nsima na ye bakozala na malédiction nganga nzambe to nzambe ndenge papa alobi soki bapapa balobi likambo komona toke koyimayima toza komitumba biso moko toza komisala mabe biso moko abraham azalaki motu me bapapa bazali banzambe okomona ntango bapapa baza koloba bato bake kosangana baza kosala baanalize mpona nini boye mpona nini boye nzoka nde bapapa bazali na posa kaka ya kobikisa biso totosa mpo ete tokoka kobikisama na ndenge posa ya bapapa ezali totika makambo ya nzoto tosalela oyo ya bango mpo ete mokolo ya suka tosepela na kombo ya tata mwana mpe tata modimo santo merci papa pasteur bible aza na makambo mingi bible makambo mosusu bakoma yango te oyo ezali mpe mosusu mpe ezangi mpona nini oyo bakomaki yango bamonaki kilo eleki mingi kobanga esalaki bango oyo bamonaki ke tokoka kosalela yango te mpo tolati nzoto nzoto eza masumu me papa pasteur akoki koyeba oyo ni baboyaki kokoma kosalela yango me eza te na kati na bible tokola elikambo nini wana merci nzambe na ngai na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre ndenge papa akebisaki biso mikolo elekaki alobi biso bakimbangise tozala ekenge tozala mayele tosomba babible ebele tobomba na kati ya bandako lelo soki totali babible ya kala na babible ezali kobima lelo soki okompare tokoki kozala na basorte ya badifference ya babible meme 100 plus bazali kochange kolongola kolongola babible soki okompare yango elobeli na kati ezali koyokana te kote kuna balobi ndenge mosusu kaka chapitre moko verse moko wana soki otangi kote mosusu elobeli makambo mosusu mpo na nini verite oyo ezali na kati ya bible balongolilongoli barealite mosusu mwaye balobela yango na ndenge ezali ezali te mpo eza kosala soni na makambo oyo bango basalelaka na bible tobe oyo bible ya kala ya jérusalem lelo tokoki kokompare yango na bible tobe traduction ecumenique ya baeglise ndenge toyebi ya bible plutôt traduction ya ecumenique ya bible tobe mikanda mingi ezali na kati ya mokanda wana soki otangi na louis segon balongolaki balivre ebele tokopesa exemple na mokanda ya daniel baye bazali na bible ya monene wana tolobi tobe
Na Bible ordinaire oyo ya Louis Segond toza kosalela lelo, Daniel esuki na chapitre 12. Mais Bible oyo tolobi ya munene wana ezali kokende na chapitre 13 na chapitre 14 tu kuna liboso. Tokopesa exemple ya makambo ezali na Daniel chapitre 13. Na mokanda ya chapitre 13 wa ya Daniel chapitre 13 balongolaki mikambo nyonso wana babombaki yango na kati ya Bible ya sikatozana yango biloko wana ezali te. Na chapitre 13 bapesi histoire ya mama moko kombo na ye mama Suzanne azalaki mwasi ya mokonzi. Mama Suzanne ndenge tozali lelo na barua tozali na ba president azali mwasi lokola mwasi ya president to ndenge tolobi mwasi ya mokonzi. Na cour na lopango ya mokonzi ezalaka monene na banzete na ba fleur biloko ebele kuna na kati. Makolo moko mama Suzanne lokola azalaki kitoko mibali bazalaki kolula yeme lokola azalaki mwasi ya mokonzi mwaye basala oba makambo oyo bazali kolinga ezali te. Bagarde oyo bazalaki kovanda na cour royal bavandi fandi na bakwin ya lopango mpona kotala kote nini baenemi bakoki kokotela. Mibale bazalaki kolula mama wana me bazalaki komona nzela ya kozwila yete. Mama wana mokoromoko abimi azokende kotambola na kati ya lupango kwazwa mupepe. Kote azalaki kokende na kotambola kwazwa mupepe akutani na batu mibale batata mibale oyo bazalaki kosala na kati ya lupango pona kokengela lokola basoda lokola batu ya sekirite bango ndo bazalaki kolula mama wana. Baye bakangi mama wana po basala na ye kobo. Mama wana boyi babandi kobenda na bazali kodiskite kosimba ye na nzoto kobenda ye konyokola ye. Bamoni ke mama wana azalaki koresiste po azalaki kobatela mibeko makasi. Baye kobelela balobi boya boya tokangi mama atoba tokangi mwasi ya mokonzi azali kosala ekobo. Nzoka nde bango nde bazalaki na posa ya kobebisa mama wana. Tango babeleli batu batu babimi na kati ya lupango ebele baye bakuti bakangi mama wana. Boko mobali azali wapi balobi mobali pwa eleki mingi akwanye biso akimi. Nzoka nde lukuta. Tango sikoyo bamemi mama wana, mama wana azolo banayebi likambo te batu nyonso bazolo ba jamais batata mibimba oyo bakosela yo bakei na esika bazalaki kosambisa makambo. Batondi batu ebele mokonzi alobi mibeko ezali mibeko mwaye na sala otrema ezali te bosambisa ye. Batuni batata wana balobi biso ndenge boyebi bambuta boye tokoki kokosela mama oyo mama ya mokonzi na biso tokosela ye ezali ya solo biso nde batu tokuti azosala ekobo azowanga na mezali ya solo asali ekobo. Mobali wana aleki pwa mingi tango akwanye biso yango aeshape akimi metokangi mama. Bato bandini makambo ya batu ya lukuta wana bapesi nzela rwa alobi bo mwaye tosala otrema ezali te bokende bobeta ye mabanga akufa. Babendi mama ya batu azolela alobi nayebi likambo te bakoselinga makambo nayebi likambo moko te nasali ekobo te. Batu nyonso bawololi balobi ilfo akufa kaka batu wana bakoki kokosela ye te. Daniel mosali ya Nzambe ndenge toyebi histoire na ye Nzambe azalaki kosolola na ye mingi mpona makambo ya kobatela mibeko ndenge touti koloba. Esali ye pasi sur place wana Nzambe a inspire ye alobi zongisa bango yebisa bango boye baoyo bakangi bango mama wana bokabola bango moko moko botuna bango bokomona realite ya likambo. Daniel alobi bozonga nano batu nyonso bazongi. Bakomi na esika ndenge tosalaka defile plein esika tosalelaka defile liboso ya temple na tribune batu batondi esika wana. Daniel atuni batata mibale wana yo kende liboso kuna kende kuna akei yo mususu kende na ngambo mususu akei ba distance ya mosika lokola sima ya temple. Babengi oyo ya liboso batuni ye lakisa biso esika nini penza oyo bokuti mama wana bazosala ekopo. Oyo ya liboso alobi bozomona nzete ya munene wana soki oleki nzete ya munene wana opusani liboso kuna okokuta ravin libulu munene ezali kuna na kati ya libulu kuna nde tokuti ye bazosala ekopo.
balobi bonto yoki yozonga esiko zala kikuna mosika babengi oyo mutu ya mibale aye balobi yebisa biso ndenge moninga na yo alobi esika nini bokangaki ye alobi wi biso tozalaki kotambola tokeyi tokuti bango kaka na se ya nzete wana nde bazalaki kosala ekobo bato nyonso bakomprendre daniel atuni bango mutu moko bakangi ye mbala moko mebisika ekomi mibale mpo na kolakisa ete eza makambo ya lukuta mosusu alobi na se ya nzete mosusu alobi leka nzete kende distance kuna na rave wana nde tokuti ye na kati ya libulu wana nzambe alakisi daniel ntango daniel abimisi mayele wana nde esika mama wana ayaki kobika soki te balingaki baboma ye na lukuta oyo bato wana bakoselaki ye makambo nde ndenge papa atuni bato mingi bainnocent ndenge papa alobi baza kokufa baza kokunda bango ayebi likambo moko te me bato mabe bakangeli ye likambo komona akufi pamba innocent kaka mpona makambo ya bato ya lukuta ndenge moko na acte des apôtres chapitre 7 soki totali histoire ya etienne stéphane babomaka ye mpe kaka ndenge wana na makambo ya lukuta azalaki mutu moko azalaki kosambela malamu bato mabe baye kopesa bambongo na bato balobi bondima ete azali kofinga abrahame mpe kotyola mibeko na biso ntango bayoki ndenge wana baye kobuma ye na mabanga nzoka nde mutu ya bato ayebaki eloko moko te elembo emonanaki moto epeli na elongi na ye akomi lokola ange ezali kongenga nde yango wana mwa moke oyo tokoki koloba na ntina ya papa ndenge asengi ete mikanda oyo baninga babombaki na kati ya bible balongoli-longoli na bachangement ezali kokota ezali ebele mikanda wana mingi soki bolingi boyeba yango ezali na mokanda ya tob bible tob to bible de jérusalem bokomona bamikanda wana balongolaki na siracide na tobi bamikanda ezali ebele bamikanda wana nyonso soki otangi yango okomona bamakambo ebele oyo balongolaki ya makasi makasi mpenza mokanda ya tob mokanda ya siracide mokanda ya daniel grek ezali mwa mingi na kati ya babible ya kala wana bahistoire wana babombaki yango mpo eyebana te me lelo nzambe ye moko azali kobimisa yango moko moko papa mwa moke yango wana na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanga longo papa mfumalongo alobaki nini mpona bible ndenge papa ozali koloba papa mfumalongo oyo alobaki na ntango ya kala alobaki tokokorige bible baerere ezali mingi na oyo bazali kosala tokokorige bible wana olobaki ndenge wana papa papa diangenda ezali yo moko kaka papa papa diangenda ezali kaka yo moko ntango olataki kazaka wana olobaki ndenge wana lelo mpe ozolobela yango ezali kaka yo moko papa nazali mwana moke nazalaki te eske mwana moke ayebaka makambo papa ozali mwana moke te yo oza mutu ya kala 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 omizalelaki mokili nano esalamaki te yo mutu osalaki biloko nyonso oyo soki bakangi yo osala nini bakangi yo kaka merci papa kambo toza kolobela ntango nyonso oyo ezali ntango na biso bajeune oye oye tosala tutolonga likambo oyo malgre bazotindela biso mipepe ya ndenge na ndenge kuna mpe na yerusalemu ya kala ezalaki bongo babundisaki bango mingi mpona kolongola likambo toza nango me biso makasi na mabone toyokani yingeta papa tombeka nanu kolanda ndenge batata baza koloba mpo tokoma na esika wana ntango ya papa mfuma mbanza nzembo moko ba ajabe bazwaki angola asala nini abongama bongo brazaville bongo congo ya kinshasa abongama nayokaka ngo na jeteki marina jan azali te okota na kati oyebana nzembo wana t
Ntango ekoki mpe ekoki te. Ekoki papa. Tokomi pene? Yinga eta papa. Po bilembo ezali komonana, kambo ekomi pembeni. Mais faiblesse na bamosusu ezali nano. Matei ya mabe ezali nano. Biso na biso kati na lingomba tozosalasu bareri ya mabe. Ye akomi nani. Tokosala tu. Tokoma ye ye tosala ye boye. Me nyonso eza koleka toyebi yango. Kasi oyebaka ke tokomi pene. Bato wana bakoya. Toza na programe monene oyo toza kolandela po ete esengo mpe ezala ntango wana. Merci papa pasteur kende kovanda. Olesi biso ya molimo tokosi merci. Alors, j'étais qui? Nga nalobi mingi alors nake mosika. Mosika te. Ah. Oh, il y a le cérémonie des Alikuna. Et le connu de Bazo Salakuna. Yo, la sœur Monte Moribike, tout ça pour Bongi Salikam. Ton dimi na biso baïa. Kasuki yo, tout l'exaka moutouana. Ah, on s'est préparé. Ben, on va foutre la bitouba wane, on va la makasse. Allez, je te quitte. Bazan en vela. Tamo bakoya, suvizyo mouto salaki ya ngo, ah, bongisa ni kofi ya mounene. Suvizyo mouza na puissance wana te evite. Aye, zite ki, tuzo zela yo olimba. Ale, pesan zemo.